mbote na balandi na biso ya Kanzila TV ezali toujours ngai ndeko na bino na mpiango na ye lisusu awa mpo tomeka kosolola na bino tosala baanalyse yango nasengi mbote ndenge nakoti pliskema mais en tout cas bolebisi mbote na bino nasi bokomona mpenza attitude mpenza eza malamu te, attitude eza mpenza ya pasi po tutu kokwela makambo minene oyo euti kokwela biso na niveau ya lingomba na biso église kimbangiste église kimbangiste l 26 égale 1 oyo eningisi mokili eningisi mabota oyo esali mawa mpe esali pasi. Alors eloko mpenza na ye tosolo na bino ezali sujet oyo ya pasteur na biso na Londres ndenge atalisi biso monene monene ya bana bapapa ndenge atalisi biso kibonzambe na bango. Alors mpo ngai mpenza nasala baanalyse na ngai natiki bino botala nanu image oyo eza kuti image te ezali voix alobi na voice abombi elongi na ye. Mokili momba bato bazolala pongi te tozobanga makambo ya coronavirus tozoluka bapapa basangana bazala eloko moko pamba te kimia ya mokili eza na maboko na bango. Il faut toluka bango bazala na kimia, toluka bango bazala batu bazala à l'aise, bazala vraiment respecté. Tozotalela bango na masumu tozoluka kaka basala mabe po toboya bango nzokande bayebisi biso ke soki totikelaki bino bana te bokozala lokola Sodome et Gomorre. Mama Kulutu na Sabino likambo mama Kulutu kisolokele na centre d'accueil papa Mfuma Mbanza azalaki wana. Mama Kulutu ake kosenga papa Mfuma Mbanza papa tala guerre ezali bitumba ezali na Brazzaville papa firme azali kuna ba bombe ezali kobwaka maka wana sikoyo na Kinshasa yana moko ekweyaki biso na Kinshasa Kabila siliki azongi susu yana na Brazzaville kuna. Mama Kulutu ake kosenga papa Mfuma Mbanza alobi na mama Kulutu nini alobi soki kaka firme abimi kuna l'église là-bas ne tient qu'à papa firme soki papa firme abimi kuna me bango nyonso basili tika papa firme azala kuna po etalekisa nyonso tu bozomona grandeur ya likambo. Donc soki papa firme abimaki kaka na Brazzaville mbele bandimi nyonso bakufi kuna. Soki toza na papa Martorel bapapa mama Marikina mama Micheline mama Emily mama Christine tosepelaka bandeko na ngai soki toza na ba descendance malamu babota manke belé po na biso tozala sécuriser mais biso tolingi bango te tozoswaka susu batan ebele na ba décision toluka punition ni tokopesa na mwana wana oyo ba set papa na biso papa asala nini atikali nzambe na biso papa asala nini atikali nzambe na biso basali na droit ya kozwa basi nyonso na mokili momba même basi na biso ya église basali na droit ya kozwa basi nyonso na mokili momba même basi na biso ya église bakozwa bango même basi na biso ya église bakozwa bango pamba te batopesa biso kimia na lingomba mais bozala bango na mabe nani azalaka na lisumu te biso nyonso tozali bato masumu pasteur moko atombola na mosape na likolo soki asala lisumu te to mondimi moko na église aleka liboso mpo na nini tubela ezali mpo na nini baretraite ezali mpo na nini pasi eye na mokili mokanda nzambe elobi masumu na bino nde ngai nzambe tata naza nga na problème te kasi bino nde yango pasi ezali sari biso toluka susu makanisi mosusu te excommunication ezali mukie pona Moïse il faut qu'il soit arrêté papa d'ailleurs ba combattant et si to bongisi yango na ba combattant bazo ko luka ba petit wana na France bakozwa Moïse bakozwa mwana mwasi wana il faut kaka ba betama na niveau moko très fort toko yoka kutu ba papa te toko yoka mutu te bako betama na niveau moko ko sangana te et puis bako longwa na église bake musika. Moïse azali mwana koli na Gombe afanaka na Gombe alie biloko ya papa Armand alie biloko ya papa na Gombe même papa Sami wana apesi Moïse eloko nini te Moses yaka salabo ingeta nzambe le même Moïse qui ne sala papa ndenge wana oyo mokili mobimba mwana nzoto ya papa est-ce qu'on a ce photo banga ye mwana mwasi wana aza tout le temps mwana ya pasteur mabiala tata na bango mutu akimia. Allez, ok, nous kolukela batu babela. Nous la papa solo aza kobela. Papa solo nzoto eza malamu te. Papa Alphonse, papa Marteau, maman Émilie, maman Christine, maman Nyos, maman Micheline, nzoto eza malamu te.
tokanisa bango te oyo ezali kumoko monte mpo baboma papa mpo baboma bato bakufa tolingi eloko wana te. On ne peut pas continuer de prendre le temps, il faut bazala plus que excommunier. Bandeko na ngai eza pasi echoke bato echoke mokili maloba oyo ya pasi oyo papa oyo atalisi biso. Donc eza pasi bandeko. Mais eloko nga na ye koloba epai ya bandimi na biso bandeko na biso toasu na temps oyo ya kolala pongi te, toasu na temps oyo tokoki kobeta kaka maboko te place mabe ezali. Po soki église kimbangisi te ezali patrimoine na biso elingi koloba ke non fo tomema yango na bokebi nyonso tu, tomema yango na limeme na respect. Alors soki lelo mpenza tokomi komona ke bata modele oyo na siècle oyo lelo tozali na bapasi oyo tosala yango bata modele oyo bafo baesistaka na milie na biso eza pasi. Eza bato moko kutu baza dini te ya kozala bakimbangisi te, eza bato moko baza dini kutu te ya kozala elongo na biso. Po maloba boye epesi nyonso tu pasi eshoke moto nyonso tu. Po ngana koyeba ke ntango bapapa bazalaki ya vie babengaki biso baambassadeur fo tozala modele ya biso bakimbangisi nde ekopesa exemple na mokili. Alors soki mutu moko akomi kokumisa babétise na modele oyo, soki mutu moko aza koloba ke non eza nango normal ke basi na biso nyonso ya lingomba bamama na biso ya lingomba bazala bango basi ya plaisir bana ngo basi ntango mutu ana posa na ye, donc faut que nous livrer bango esali pena pasi. Et puis mutu moko azo ko promettre mutu na ko exterminer yo na ko boma yo na ko beta yo, faut to attaquer bango tout cela esali pasi. Mais eloko na lobo za boye papa lobaki eloko moko te ekotika la likolo ya muninga, libanga moko te ekotika la likolo ya muninga nyonso tu eza na kuku il faut ebima libanda na mpoasa. Nakozongisa bino na exemple moko ya Bible. Ndenge Bible lobeli biso ke non Jésus ayaki na mokili mpo akufa mpo na humanité, mpo l'humanité ezwa lobiko. Alors na kati na bango ifale batala na kati ya bapotre na ye nani oyo azalaki prêt, ayaki na courage, ayaki na motema makasi oyo il faut ajouer rôle. Nzambe atalaki mitema ya bango na bango abia Yuda lokola azali lokoso ya mbongo ntango omona kaniaka ntango omona falanga akosede mwana ya Nzambe yango tomonaki Yuda asedaki atekaki Yesu. Mais ezalaki mission moko ya Nzambe. Yuda asalaki kaka volonté ya Nzambe. Alors Yuda normalement aza mutu biso photo sepela na ye, biso photo sepela na ye. Eza pe na moment ya lelo, moment tokomi nango lelo papa dangende ayebisaki biso ke nyonso tu ezala na libota na ye oyo nyonso kotambola lolenge bango batamboli te, lolenge ya koko na bango te akozala pini. Alors makambo oyo esalami oyo tomoni il fallait ekutana na kaka na nzela ya Moïse oyo mpe azali Moïse oyo azalaki na courage wana motema makasi wana asala acte wana asali kaka volonté bapapa ti po ya bimisi ya kobomba mabiso na libanda. Alors biso bakimbangisi kutu fallait tomona kaka grâce ya Moïse nde tocomprendre ke non basala ndenge tozwaka bango te. Alors comment bino susu bokoya susu bokomi kotourmasi te kosala non mpo na nga ça c'est m'engage à moi-même nempiango miche machano ça m'engage ke nga nalobi mpo na nga il fallait ça la mandenge wana na nzela ya Moïse papa ba utiliser Moïse po bosoto oyo esalamaka na milie wana ebima libanda na ye apona ntango bakomba bato te naza mpe na mposa kofula bato te, mais il fallait ebima na mpoasa mpo tocomprendre. Alors po biso bandimi tocomprendre keno ndenge papa alobaki bana na ngai bazali ngai te,
bana na ngai bazali mfumo longo te bana na ngai bazali Simon Kimbangu te mutu oyo ezala ngai moko na ko mériter trône kaka soki na tamboli lolenga papa na ngai bana na ngai ba ko mériter trône kaka so ba tamboli lolenge ya koko na bango lolenge nga pa na tambolaki alors ba Kimbangu se botika ko spéculer sur boso sa gauche droite na misala na biso neto ba ko mona kibonzambe na biso ngai ne piango ndinga zali awa donc na bundaka pona nzela ya Fumu Kimbangu na bundaka pona komba Fumu Kimbangu tambola mokili mwemba yango na sacrifice chaîne oyo zaka chaîne lo blaka kama Fumu Kimbangu na to sala ke na la sa kibon na la musala na ngai pour lobi na ko za place na place oyo bongi pona ngai lobi na za la sauver na libota na ngana bana na ngai ça les individuels et ngolo baté lokola bosa wana ba papa il faut que ça la bêtise non ce n'est pas ça papa la bino tayaki bino ndengo nate bino faut que ça ba exemple biso londa bino ndengi papa le biki bosali ba Kimbangu se bosali muinda bino bo tambo sa mokili na modèle oté na modèle baskanel oté bon exemple total na Grande-Bretagne tangu Harry Prince Harry amonika kokane ba loi oyo ya royaume tena mwasi na ye a se retirer asuna doué trône te asuna doué le comme côté ni bana na ye ni génération na ye tout exemple wana tant yo monique o ko kana ko supporter ba ko lanzela ko Kimbangu te nzamela biso Kimbangu te mais se retirer tika ba benga tika ba boya ba fuka mena yo boya ozala nzambe boya ozala molimo santo ozala mutu normal ko ngai ne mpiango bande ko ngai babenga mutu nzambe na momanini babenga mutu nzambe soka lasi kibonzambe na ye soki mutu akomi ba dimension moko oyo mutu mokila ko sala te babia o azanzambe to komona papa koko na so Fumu Kimbangu asala makambo oyo kutu Yesu Kristo asala te asala ba miracle moko do kina avanye na chambre na ye na boloko me bamuni bakangie set Kimbangu ake a libérer roi Bordeaux soki roi oyo aki na prison ya balema na sama bele mais asana prison mais na butu na molima libéré ya bakutie na ndako c'est ça qui bonzambe ba sude tono ba boaki na maya tambli kola mai c'est ça qui bonzambe maka mutu oya lobaki yango lele ko kisami ki bonzambe de yango wana pala nto lobaki papa Fumu longa za linzambe papa nkuluti papa Fumu mbanza po ba tambuli selo ki bonzambe mutu moko boye azwi ngomba na zéro mais asali atongi ba université atongi ba école atongi asali ba élevage alesi batu atongi ba ndaku mais atiki pas même $1 na compte mutende ngwana fo benga nzambe papa Fumu mbanza ngala kutana na mutu moko we na lufu na frontière ya lufu azobeti na lisolo alakisanga monene ya papa Fumu mbanza awuti na kisasa akomi na mbanza kungu akuti kaminyo ba Kimbangu se kufi babondele na beta ngombango babondele ya memba bango tina nkamba alobi mansuti nengaza muke mwana ko mankamba zalite so da komi na nkamba na kozonga te ba garantir ya so komi na nkamba akakuta mansuti kuna ezanga kate andimi ba komi na nkamba boye akomi kuna batikile kala tono mongo mansuti po ya papa tipo na bani ko finga ba Kimbangu na kata nkamba ba bengi papa Fumu mbanza ye ba expliquer ye papa Fumu mbanza avandi bo atali aibu memanga place camion ezali baki place camion zalaki papa wana azomona kaka ba ventire koko ya osala nini awa mais eloko sala maki Fumu mbanza kena réservoir na ya funguli ati munoko boye na loboko zininga na ka boye ati munoko boye plus de une de temps aibu kanga aibu yebisa ye akende ti na Luanda amema mutu te na camion tia okoma na Luanda soki alembi alala mais alala na mboko atala na zamba tia okoma na place okena Luanda tipo na aina shorte akoti na camion akomiti na mpanza Kongo akoma tina Luanda abimbuta mu tipo na zaki mbangiste te abeti na témoignage wana to vanda ka boye to ndenge zalaka to beta bambende na biso na komangi na retard na frontière il fallait frontière kangami déjà to vandi boye fona la na hotel moko to beta bambende to solola tamona to zona na système ya moba primus school ozomona donc alabi misha type wana za nzambe omoni place ki bon nzambe ya mutemona naka to boni to yibi miracle sala papa nkulutu ya to liba papa basala ki ba nzambe
alors so boy bisa surtout lobby que papa kiangani asante mais po aza gardien temple ya Nkamba ozomona alors bon commission est-ce que banjambe ngo spiritualité ezaka transmissible te ba hérité ka spiritualité te ba spiritualité ezali fo nguya ne ute evana na kati na yo botika ko distraire bato ozomona bo libérer bandimi ya papa Simon Kimbangu bo libérer bandimi ya papa Simon Kimbangu bo libérer bango bazongo na Nkamba fo bo shukisa bakambo ya 26 égal et bo shukisa yango et comme bandimi na kaka na libulu nulle part botika biloko wana donc yango lelo ndeko na bino bo shukisa na po zo sala passe lelo batu ba comprendre nani Kimbangu parti bazobele la fumu Kimbangu nani Kimbangu alors biso mo mbala kimbangiste to yeso poto to bebe so to fote ke sango esala ka kanda so la passe en tout cas bande ko ba kimbangiste botika bo la moka na pongi botika ko distraire batu bozonga na nzela zaka moko ba pala biso misatu basala Nkamba na koko na so fungi ba basala Nkamba do biso tuma kolo ale retour au Bekai buta muntu empang na munu mosi mas fanana mama na ngai ba ser na ngai donc to comme obligé total sanjala ya oberkai pour trop c'est trop le togo di maté ba bêtise abo islam na katali ndako na biso zali ne ba ambassadeur biso photo passe exemple biso photo na munja na mokili mais toko yana mulili na mokili te ce n'est pas normal papa wana oyo alobi na pasteur surtout pasteur John wana koko na yelo kola yemta te kaka fumu Kimbangu na sili kombo na ye banoleka awana bobocha kombo na ye wana pona bostani yango pona awana park kombo na ye koko na ye mutateka ka fumu Kimbangu alors ye nini ayeso ko ayo bazo ko distraire bana ba papa donc pona yesa ngo normal alors ye aso mama na ye na bana na ye na baleki na ye akro pesa bango basala o balingi me ba mama na so lingomba te eloko na tosala ngo non na suki awa donc il y a ko blesser motu dans la vérité pour vérité fait le babaka pour ma campagne le baki yango suki bobo je sais la image non le baka 4 ans passé que non suki bino baki mbangi c'est pour ça peut-être ba mabanga to kumina moma yango ngana le baki lo mwana mayele atonga ndako kwa kutina katakata papa tiki na le baka na émission na ngai bobo kole ba émission na ngai o wana na le baka makambo kala et puis ngana sutu na loba ko nyoka tonga kandako te mbe abuka kandako yango to monati comment papa la bina moni passe na musala oyo asufu na musala oyo bino ko buka ndako ngo est ça normalité quand même tout ça la série biso to beta maboko place to beta maboko te jamais to beta maboko te to so va faire ci te ga o tina atabo to kanga miso to ka oui non et ko sala mate na zonga lisusu Moïse aza Moïse po asali kaka volonté ba papa le baki que non on suza ya kuku eko malibanda na suki awa mboto na ngai bolim station le mabe mais il fallait na le baka po c'est trop ingeta nunga tununga exemple papa fumonga le baki boye soki boko comprendre te boko beta mama banga boko soto ba miri alors to pesi bino temps ti na centenaire papa fumalongo soki boyo kanite boko stamela le susu te ndeko zoro bilele esi bakosambela te mbuta pamba te toza na besoin ya kimvuka ya union toza na besoin ya bangunza nyonso bato bazali na message ya mfumu Kimbangu bafanda esika moko bao baza na message ya bakoko basangana dissension wana eza ko servir cause na biso te eza lokola kikombo soko zwi mbanzi moko ekobukana mais soko sangisi bambanzi nyonso kombo ekomi makasi ata makasi ndenge nini okobuka yango te toza na besoin ya unité wana donc message toza ko pesa ngo na bao baza ko kamba église kimbangiste bao baza ko gestionnaire ya église wana toza ko senga unité boluka boyokana avant centenaire ya mfumu ekoka soki centenaire eleki boyokanité bokozwa embargo na diaspora na poto mayangani ekozala lisusu te bolanda nanu lisese oyo ya papa Diangenda ya nyoka
tata penge tango ate yakabiso alubakete nyoka ayibi kutunga ndako te me mingi to yibaki yango te mingi na kati na biso to yibaki te ne nyoka ayibi kutunga ndako te me moko te oyo kulubete nyoka ayibi kutunga ndako mutu ayibi dikamwanenga wana yazali te pana nini nasi natali na lubi ya solo banyoka nyoso tu okoda kokutana na ye na ndako muninga asalilaka ye il vient chercher automatiquement pamba te ye azali na makasi na ye meme akutana bino kuna 10 akopanza bino pamba te bino mutako bokomona ye bolubi serpent azalaka mabe asheje ndako na bino abimisi bino ye afandi banyoko yoko tambala kadi dikolo akonti amoni ndako ndeke asali ale yake kokota ongo afandi ne wana mandeke mususu na bek na bango bakutima na dibulu munene ya profond na kati na nzete ya mubiso akoti kuna na kati me soko nyoka ye aye kukuta na ekumi sheje na ye ndeko wana ekumi eloko na ye ya kulia soko ndeko wana zama ye la kimi na ye ndako wana ezali ya ye ya ndeke de susu te ndeke pe mwayo kokota yango ezali te bandeke makasi bazali oyo bakubundisaka mpe nyoka aye kukuta na wana akati ye bandeke wana bazali kasi bamususu bazalaka faible akote kaka vwandi na ye oyo banyoka bakutambala kabene na se tel que vipera ibi na ye komata te kasi akuti ndenge kamara na bisu tutu atungaki ndako na ye ndako wana nde ezalaka bamuta vipere mingi ndako na bango ifo mpuku atungila ye obieni ama mosusu atungili ye akei kosheje kuna me babowo azali monene kasi ayibi kutunga ndako te masese wana ezala na bino vraiment na kati na bakaye na bino ezali nécessaire tango oyo tozala komona ete ya Afrique ekumimitelangano l'Afrique tokomi na pasi moyen ya kookana na biso lisusu ezali te pana nini eloko wana moke ezangi biso yo mutu ozalaki yango ozalaki na yango okimise yango sikasika wa nzambe apesi yo nzela ale zala na bolingo zala na mibeko zala na misala na kujungisela bino eloko wana tomoni be bato wana bazali zoba bakimbangisa vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai muke etikali muke okomona nde solo kubima tolandi papa Fumalongo abeti biso lisese ya nyoka oyo ngana mutu nanga ezala ekutu te na kanisa ata mokolo moko te nyoka atongaka ndako te mpe azalaka nde na makanisa kotonga ndako te me azalaka batongola ye ndako mpo ye aya kofanda me soki akoti na ndako na yo mpo abima il faut kobuka ndako soki akoti na libulu ya mpuku ya ntutu mpo abima il faut kotimuna soki na ndako na bino nyoka akoti na 1h du matin ata bozali 50 personnes bokobima na ndako wana tina tongo ti bokomona nyoka wana bamisu baya na mabanga bamisu bakoya na bambeli banzete mpo baboma nyoka me yebaka kene nyoka atikaka kaka badega nyoka atikaka kaka badega place oyo babomeli nyoka fo libulu eti mama fo bamiri ekoya ifo baloko na ndako epanzana mpo na nyoka kaka eloko moko kaka wana yango biso mpe na lingomba tozala banyoka oyo banyoka oyo batongaki na bango te ntango papa Fumalongo papa Kulutu papa Fumamanza baza konyokama ntongo butu moi
basalisa batinzani mpona kotonga lingomba ya papa na bango. Papa wana banyokami bovandi lelo kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebi yango akoyamba bino mpo ya kufungula bayindo miso olamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kimona meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka zasu na tango ya kolala te ekomi tango biso po tolamuka moto moyindo tolamuka kiele ningi yo ozala ndenge nini futuga wana ya pambo ya vidila kukela ye po azongiso na nzela wana po ozonga na nzela ya bosolo na yo kukele yango ye kukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso te. Kukele, votre émission de toujours. Kukele.